mukiria poto pourquoi pas na monde entier botondi awa na kosenga na communauté kimbangiste ya kozala na sima ya mokonzi ya ekolo être derrière le chef de l'état conformément na prophétie ya prophète nabiso Simon Kimbangu tozonga sima te pona kosukisa na pesi lisusu na chef spirituel nabiso représentant légal ya église kimbangiste ba fidèle ya église kimbangiste nyonso na pesi lisusu bino merci pe na félicité bino na oyo bozali kosala pona ekolo na biso na kosenga na bino butu moi tongo pokwa buti ya mboka na biso na losambo na bakonzi ya ekolo en commençant par le président de la République, chef de l'État, Joseph Kabila, koti aye na losambo, pambate mokumba oyo biso bana Congo to pesa ye. Ezali ya solo, mokumba monene, oyo azali komema, pona développement ya ekolo, mingi mingi pona avenir ya bana na biso. Boti aye na losambo, botia ekolo na biso na losambo na oyo nayebisaki bino botia ngai pe na losambo pamba te ezali bitumba imaginez-vous moto afandi bayebisi elongwa esika wana ofandi ezali ya yo te akosepela te akoloba me ministre oyo likamu nini nga alobi ezali mibeko mokonzi ya mboka alobi oyo etali patrimoine foncier to immobilier église Kimbangiste, ministre, Fungola Miso, ouvrit l'œil et le bon. Yangoana, Nakoti Kabino, Nakozonga, Nakopesa rapport et pas Yaba Konzi. Kitoko, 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 touti kolanda, na nkombo misato ya bule. Onkombo atata, ya mwana, molimo sante. Onkombo ya tata, ayako silisa, maimatika li. Chef de fleur, na papa mokonzi ya bule. Tata mwana, pe tata molimo sante, na kanisi tango sekeyi. Lobi tokoloba, maeto zari nango bezwen tokoloba. Likambo tokebisaka ntango nyonso ya mabonde tobosana te ndenge bazali kosenga biso yango Thank you.
Vana kambote kya kese ye mayangi kwa sedeto tata mwanda velela muna mkumba se ye mwana ye mwanda velela mkumba se mwana mwanda velela ye zola kwanza ambi wa sedeto ye untuwa dia mwanda velela bika kalanga ye tutuka kwa yelevu se ye mwana ye mwanda velela amen atena viso oyo tata pastor a pesi viso a bandela kena banzevo ba yuda akena mibeko mikanda na ye asuka to yoki to bomba to salela pona mokolo wana tobika tuyena fete munene ya Noel e 100 ans ya papa de Alongana to bengi kolo Yesu bakonje na biso ya leta ba message bo pesi biso ezali makasi peto sepeli mingi pamba te koya ya tata smoking bao na mokili bakolo ya tango wana batunaka ye yo lobi nzambe mutatindi yo sala musala na ye ombembeli biso nini ya lobi leta gouvernement na Lingomba, Pek Congo. Elelo yu leta na biso. Bongele meso. Lingomba na biso. Bongele meso. Toma kamoto yoki. Pesi biso esengo. Banana yemoko tata vice gouverneur. Na yo papa ministre tokobosa na bino te atamu ke kutu te mobeko ya liboso ya biso na Lingomba tosa leta donc tango tomonaka mokonza leta ye makanisi zongi na maloba ya tata Simon Kimbangu na 21.
mapele oyo bapesango depuis 21 na tata simo kimbao oyo ezala kimboka cette maison banda kweza ikaka 7 to 8 oya mike mike alubi bato na bato e bavandika na mboka akamba alubi na bango nzambe apesinga musala na sala na mboko yo bolubi nini ba mosusu bima okendo kosala ngwe pa mosusu ba mosusu balubi to pesimino mabele pesiyo mabele oyo tika kosala musala Simande bayoka na kimbango nyoso. Pesa kiyango na tata simo kimbango. Banda tangu wana leta eba kiyango te. Margaret tata simo kimbango kangami bakena likolo sali 30 ans na boloko kino bazonga ki kino tango ba papa te na tango na biso na epiki toyebi te soki ezalaki kozela kaka yo oyo akokata likambo oyo tomoni na bokonzi na yo oye topesi likambo ozongi oyo okotikela biso mikanda ya koloba ete leta alobi mabele oyo etikali libela ya tata simo kimbango mikanda wana opesaki biso tozala yango yango mpe ewuti koloba sikoyo oyo ya koloba ke mabele oyo eza ya motu te motu wana ye moko akosamba na leta biso tokoloba lisusu te mpo si okatili biso makambo opesi biso mikanda ya libela libela mpo leta soki alobi motu mosusu akotya sumakolo te yakoya koloba ke mabele na ngai tokobosa na likambo wana ata moke te c'est vrai bamabele bapesa na tata simo kimbango eza ebele kasi ezalaka kaka na bitumba toloba lelo yo bakongo nyonso na bikolo mosusu ntango bakangami bakangi bango pardon bakenda kotika bango na lowa me lowa eza na probleme topesi yo mokumba wana na miso ya bato nyonso memela biso kilo wana mabele wana ezonga pana biso eza na ntina koko abraham alobi pardon tata nzambe alobi ya abraham famille na yo ekokota bowumbu na egypte 400 ans c'est vrai bakotaka bowumbu balongwe na mboka mosusu bake na mboka mosusu me tata simo kimbango ntango akangami alobi oyo ezali mboka na biso mokili na biso tokosala punition na mokili mosusu te tokotikala kaka awa kasi bango nde bakobima bakokende epa na bango etikala bongo na 60 tozwi independance bango bakii biso totikale le 24 décembre 59 bapesi biso nzela tosambela na biso na libanda place wana lokola bango basalaki boloko elembo ya monene fo ezala wana drapo ekotelema pamba te nde esika wana atiaki ecriture to signature na mabele bisika mingi eza na bilembo bilembo wana ezali ebele sine mpe ezali ekufaka te elongwaka te awa tozotonga mise c'est sûr que
bisika nyos toko tonga yango kubanda na rutende le place za ibele bilembo ezali me yango bazali ko boto la biso me yo ndimi ke o silisa yango na lobi yango lususu na miso bandimi nyonso silisa la biso likambo litendele makambo mosusu tozokomona na mpasi na mikili na biso awa tozokolongola makambo mingi ya tata nzambe oyo ezali ke mibeko bien place na ye ya bato bazosambela bino bobotoli mona mpasi eyeli biso nyonso mokili na biso ezalaki boye te nyonso okoluka okozwa yango me sikoyo mpasi eleki mingi ata oza na bamilio bamiliare ezotonda lisusu te na motu seke likambo ezali mokili mobimba tokomi na mpasi me nani akosilisela biso makambo nyonso wana tata nzambe lelo tosi nzambe te mpasi na mpasi tobunga nzela tozonga sika tobungisilaka nzela nzambe akorekipere biso pamba te alobi mibeko zomu totosa mibeko ya lingomba totosa mibeko ya leta totosa kolo yesu yeye alobi ngai te mendakosambisa bino me moise moise mpona nini et égal mibeko kambo wana tobosanaka yango alobi mpe naye kolongola te naye kobakisa te moise nde akosambisa bino mpo ye nde bapesaka mibeko na tata nzambe tala mokili ekomi na mpasi tozangi kimia nzambe nde akopesa biso kimia yango tolobi noel kembo na likolo kimia wana se tosalela nzambe na songo mpasi na biso ekosila likambo ya mize omoni ndako nzambe oyo libanga batiaka ngo na 61 me papa mfumalongo papa liangenda aye kobanda fondation na 76 mpona nini eza programe ya tata nzambe biso tolobi tofongola ngo na noel me nzambe mpe akomplike alobi te sika ofete moko toza kovise 2018 tosala makasi pamba te eza mize ya tata molimo santo 1910 alobi akobotama na 1918 erope aza so na likambo te presque biloko na ye atindi yango sika tofiniki ble kuna biloko nyonso ya tosengaki na erope esi ekomi nyonso etikali biso oyo ezalaki makasi ebandeli esi tosilisi oyo etikali badali kaka mbala moko tozokende te na 5e étage bakotuna biso papa alobi nini apesi biso suso ntango po ete tokontinue misala ya mize kembo wana ndenge kozala soki tolongi na 2018 oyo toyoki lelo ekozala moke ya mokolo wana nde koleka makasi pamba te tolongi etumba topesi merci ndenge toye ebele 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 ebele
tuzane sengo mingi tulingi nzambe na biso ya solo kuna na ba Yuda lobi nako kende kasi nako zonga nakoyela na kombo mususu ya weto mwini aye na kombo ya lungana aye kukukisa makambo na ye pona nini kuna na bayuda atonga kite awa na nkamba Yerusalemu aye kutonga tempelu yangoyo ndakwa mitinu yango kuna tomoni pe residence ndako na ye chika kolala yango apreke akei seki akokisi makambo nyonso yango alobaki na biso oye tikali botikala kosala soki bosali te pasi na bino ekosila te bino moko bozomona na miso misala nini toza nango na nkamba tozolala pongi te sala eza makasi l'état ya biso ndenge tozosenga na l'état baza kokangela biso motema te malgré toza na ndako ya nzambe oyo bazosalisa biso na kimia tokosunga bango mpe tokosunga bango te tokobondela mpona bango mpe tokobondela bango te oyo asalaka bolamu nzambe abosanaka na ye te biso tozali esi oyo bazali kosalisa biso jamais tata nzambe abosana bango me eloko tosengi mabondeli makasi mopepe ezali makasi bitumba ezali makasi kasi place tokende kotelemela toyebi yango tanke baza kososola te bango mpe bakomona pasi kasi soki bazali kososola pasi kozala bango te biso toza kozela kaka toyebi place tokende kotelemela finga na yo tsola na yo loba na yo kasi ndenge papa mpumalongo aza koloba kuna ntumba mbona na ye yane biso tomipesaka na mosala oyo totosa oyo atosaka tata nzambe esengo ekozalaka na ye soki totosi te pasi nde eyaka kanisa mpasi oyo epesi mokili mobimba ewuti wapi mpona nini eyeli biso tobungaki nzela otozongela nzela wana mpo ete bolamu ezala na mokili mobimba place tokende kotelemela ye moko alobaki yango na 21 oyo eza komona na lelo emonaka na 21 oyo mpe basalaka gafe oyo ekomisi biso bampasi ya boye bayebani na bango bana na ebandeli bamosusu bakufa bamosusu bazali nano baza kontinue kotia tembe kasi soki obotoli eloko ya tata nzambe yebaka ke mpasi na yo ezali ekopesa biso retard makambo ebele kasi oyo atosaka tata nzambe mpe asalisa tata nzambe mpasi kozala na ye te yango matei bapesi biso biso tokangama kaka batata na biso bango misato balingaki biso mingi ndenge moko tata simoki mbango na 21 ye alobi loposo oyo ekosepela kaka tokende kaka epa tozokende na liboso likambo ezali yango tolobi place tokende kotelemela eyebani eyebi ngonga te eyebi mpe ntango te mokolo te me toyebi ke nkembo ezali kosepela mpe ezali tosalaka misala ya Yerusalemu toyebi ke baza kodekourage bino mingi na makambo ebele surtout baresponsable kasi lokuta na bango nselele kwani tabumba etadi me nomanikata sa ensa
Ndenge na robi ba Congo ba yoki eh. Fourmi. Tomona ba fourmi mususu libanga yango yume azako. Kofina yango bia ko swa mino. Me azako bebisa mino na ye. Ako koko kolia yango te. Nzelele ta bombe ta di. Me numani kata sangani. Kalenda niko. Dokola batu mususu. Tozo mwona bango bazo tele mena makambu. Oizali ke ya mabe, bango bakanga mikaka. Lokuta na bango. Nzambe azali. Tope sareta na tata nzambete. Totinda matosala misala o azali kotinda biso. Bongo togobika. Bakonze na biso, bobo sana kabango tena babondeli. Elelo tuyoki ya kitoko. Oizali ke lisalisi emonani. Biso tuko senge la bango kimia. Misale kende liboso. Sika leta zali tosa. RDC, Congo Brazza, Angola, onde kwa Zambi bazali awa, ya Burundi peto zali awa, ya Bangi peto zali, partout, presque ba kongenyon su bazali awa. Donc, esengonde yangwana, ndenge tu yiko répondre. Partout bazo benga, papa, bisoto kosala ndenge nini? Oui. Oye, ezo koleka awa, eza mapamboli ya mokili mobimba. Sika yo ozali, zala sur. Ke ozi mapamboli, bisoto ye, nzambe muta pesi biso, mwaye tokomeli awa. Bino bo yete, maboni na bino pio kuna esika bozali eyokani. Tozala sir, nzambe akokosa kate, akosepelisa biso. Na kati ya bolingo mibeko mpe misala na kombo ya tata mwana pe tata Mwalimu Santo. Amen. Mama matoko izinduba tuwidi lusiku lusulu sya musulu asedye to wanzambie to bikavo twatonda lo ndavelela munkumbwa se mwana mwanda velela pasi dikolo gaite papa simoki mbango ayaka na lingomba pe ayaka na leta yango to mola gaite ba ceremony na biso nyonso ate ye papa Simoki Mbangu na 1900 soki otali na mai asala ala bakamusi ndenge na ndenge osala koleka ngai ye moko pe asili ko sanose afa ke gati ka biso alobie te noele ye moko agamba yango le 25 mai na demi papa alobie te biso célébrant le 100e anniversaire de sa grandeur Dialingana Kiangani Paul Salomon. C'est ainsi, nous félicitons vraiment tous ceux qui ont foulé la colline sainte malgré les multiples occupations, mais du moins vous avez bravé la colline sainte, la colline de notre patriarche, Papa Simoki Mbangu, qui n'est pas seulement un homme ordinaire, par le ministre des Affaires foncières et coutumières, également le vice-ministre. Le vice-gouverneur plutôt du Congo central, son excellence Atou Mana. Et qu'est-ce que nous pouvons dire? Le pape l'a dit que l'Afrique est le berceau de l'humanité. N'avait pas tort de dire que thank you.
n'y ait personne pour me répondre. Et qui porte ton âme à vous le dire. Musique.
entier. Donc voilà, je crois que je ne suis pas seul. Maman Dédine va devoir à de festivités avec cette foule en fuite. Thank you.